Mpo kindumba epesamela mpe moto nyonso te. Mpo ozwa mpe kindumba okoma mata talon epesamela moto nyonso te na vie, je te jure. Aza chanceuse fille. Yango atomami lelo ake bapoto mpe azongi asala makambo na ye. Elle est chanceuse. Ndeti yo na niveau na osala okokota mababa na TikTok. Soit disant yo oza madame toyebi mpe te. Entrepreneuse, eza entrepreneuse, entrepreneur. Akoki kokota makambo ya buzoba entrepreneur, entreprise na yango oyo, entreprise na yango biso sur YouTube. Toza basemba bisenga senga. Wana eloko osala moto te champagne na lobi bobenga ngambo na kozongisa yango. Je dis et je répète, champagne ya Sarah ngambo na kozongisa yango. Eza combien de champagne? Diego komelanga. Je suis un peu grippé, nayoka bien te. Diego komelanga. Lobi bobenga ngai ba Dani Erni champagne yango ba bobenga Erni alamuka. Ba midi, mon manager il a dit ba midi ba benga nga. Yo voleuse voleuse oyaki nde oyiba Jemima mbongo kasaka Jemima aza ba fille bapalpitaka bapesa bato ba mbongo oyaki nde koyiba famille na bango voleuse fille mythomane toi t'es qui toi ofulami na bakombo na biso ti ofulami kosalelaka biso ba live mpo totya yo kati soki ba tokipe yo te mais yo ozo resiste te. Champagne wana lobi nga moko na kozongisa yango oyo ozuelaka Jemima nga moko na kozongisa yango. Je pense pas que ba nzela ya Jemima azangi mbongo opesa soit disant champagne wana. Yo koloba nani naloba est-ce que yo poda Rachel jour musa epa na nga va ke pota ya na sala soirée moya na ndako. Rachel aza na poso eh. Rachel aza na poso ya ba, ba métisse eh. Ba basi kitoko eh. Baza basi kitoko baza ba Kardashian kisasa bana wana. Nzambe apambola bango ma bebe nzambe asukolaka bana na kitoko. Na suka suka bakundi mama na bango baliesi mama na bango ata na dernière minute mama bango asepeli bongo ya yo mama Sarah. Mama asalaka asalaka hémorragie na 18 ans na yo oza na 5 ans asali hémorragie mpo bayokuta tata azolala yo. Mama na bokola yo bien te. Telle mère telle fille yango oyo ozosala yango mpe adasa kosala ntango akola mpo akoli deja tia kozwa mobali mpo akotisa na ndako yo oza eloko oloba te parce que adasa etali ye te. Yo oza eloko olakela Jemima ezwa ye te ni les sans effet. Moi je suis pas nga, nga, moi je fréquente pas avec Jemima ni à part ndozwa ntango yozala na, na grande sœur na ye Rachel. Mais na lobi parce que aza leki na nga. Dès qu'elle me, elle me voit, il me salue toujours. Yo, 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 grand frère, boye, boye. Hi. Sarah, n'importe quoi. Tapotez, s'il vous plaît, je veux me dormir. Non, il le lobby bien. Le quoi, un pour ça champagne. Ba champagne, on a lobby. Nga ba champagne, wana. Ba benga nga. Diego abenga nga. Nakozongisa yango. Diego abenga ngai. Dani, Jemima abeti yo toro toro. Omona Jemima yuma so aya oloba te. Monopole ya benani esprit okende okotela so ba Maria. Maria e Maria Maria pa sala okelaki soki e nga mona mikonga 12 wenge abeta 12 wenge abeta kara. Jalouse fille. Oza nani esika oyo? Oza eloko te. Bato bayebi yo te baomona yo neti mwasi moko boye extra. Oza extra te. Est-ce que oza basi na miso ya basi? Soki otali basi, basi bapesaka baza na mbuma. Basi baza goût na mokili. Est-ce que yo Sarah oza parmi basi oyo baza na mokili oyo? Neti nga bolsola na era François de Tokyo boni kuna moto asala ba visa soki oza na mposa okende Japon neti nga boye naoya Japon naokende Japon grâce ya François de Tokyo naokende Japon eza boye Japon so nakei après naoya Japon nakei mpo ba rendez-vous mpe eza te mpo ntongo mpe na ngai naya déjà nabongisi makambo nyonso bakangi so ba rendez-vous yango bazofingaka nga susu ah nzambe na ngai ah yesu nakei no Japon naokende Japon après nakoya grâce ya François de Tokyo bango basala démarche ya visa démarche ya makambo nyonso mais na promets na rappeler yo toza na posa perruque ya Fivette Mayamba oyo ozwaka soki ozongisi perruque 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 en plus perruque ya Fivette wana tosala ndeni tokokonte baane na bamois oyo osali nango totie montant ya nini ya perruque ya Fivette ntina ane ya lelo. Yango nde okopesela yango mombongo. Yo mpe compte ba champagne na yo. J'espère que nzela ya Jemima akozanga kopesa mbongo oyo ocompte te. Mais oyo ya biso ya perruque ezala pasi mpo na yo femme entrepreneur mpo opesa biso mbongo ya perruque wana. Yango lokola depression ezwi yo. Ozo vivre lokola ozo vivre na kati ya Europe, oza na kati ya ndako depression esala yo obela liboma. Nzungu wana otya na se ya nzwe ya, ya mbetu na yo jour ekolongwa Diego akozala akozongela nga na sa makolo. Akoya kofuka mosenga nga pardon. Il venait chez moi me demander pardon. Les questions, please. Encore linga père en anglais. Please, please. Oyanga BD, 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 arrête. Please, BD, BD, BD. Plus, ayaka please, BD, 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 BD. Eh, Sarah. Nga aza nani? Oh, balota na butu ezalaka nini? Cauchemar na oti. Eh. Nga naza cauchemar ya vie na yo naza cauchemar ya vie na yo yo okotunaka Diego ezalaka ya solo to ezalaka ya solo te Diego mpe naza wana azanga explication moyen mpo obengana eza te mpo oza na dele ya, ya nzungu otya wana mpo nzela yango mpe ebukana ngai namonaki moto angai esengaki leke so na posa o récupérer lobi te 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 c'est des choses anciennes. Je peux plus, c'est les choses anciennes. Eh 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 eh, c'est les choses anciennes. Pourquoi à ces moments, à ces temps? C'est les choses anciennes, moi. Eh, jamais. Eh, pour les, les choses anciennes. Eh, Sarah, rêve na yo ozwi mobali lokola nga leke. Tala nde naza kopesa goût. Naza pembe, naza elengi, naza goût, naza sukali. Tani naza tala lèvre na nga, tala eloko ebebisi nga kaka biloko mpe nalobi eh, billet fona zonga eh, billet mpe eza te. Bosunga, bosomba so billet yango nake bakata yango parce que naza na rendez-vous le 18 ans. Non, nazwi billet te. Ah ah, mama zozo na Inde, tindaka billet nakende. Ah, papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo. Ah, yo moko opesa Jemima champagne soki soit disant nayebi te soki yo moko opesa palpite na yo bachampagne otiango lokola nganda ndako lokola ndako lokola ya bio. Ah, ndire bakokonzo dikechu. Mama e Rachel, e Rachel Kokonzoni, botika bana bato bavanda, eh, baza ba pauvre fille, baluki vie na bango na pasi, basali TikTok po basa sortir. Nzambe apamboli bango, apesi bango oyo aza na mposa kopesa. Asali oyo asali na mposa kosala. Bana bato omoni baye na nsima na biso na réseaux sociaux, mais soki bamoni biso ya ya boni ya Kevin ya Lekechu, barespectaka ngai ba, ah, ah, botika tosepela mwana na fierté na biso. Baloba niketi bongo, babima baosala na bango, baluki bavie na bango. Tala nde baosa sortir. Mais courage à toi, maman sociale, eh, camarade nanga mama sociale. Mais totya totya na susu te oyo bokotela ya leki na yo, nga mpe nakotelaka kari esala nini? Ah, mama sociale nanga, camarade nanga, nayoka ye mpasi mpo mama sociale bakotelaki ye na biloko, c'est pas bien. Eh, rendre vérité, courage na mama sociale. Namoni ye bakotelaki ye, esalaki nga mpasi mpenza. Mais franchement, c'est du ces anciens, eza nango problème te. Merci mpe courage na mama sociale, Nzambe azala na yo. Ma loboko ba, loboko sono bakati te, okopersévérer, okosala mosala, okotambola, Nzambe akosunga yo kaka. E Sara e ndoki, mwasi mabe, fi azanga pasha. Bafitu baresiste na mokili, baza na bapasha na bango, baza na garçon lokola Dani Senda, libumu plat, mwindu bien, atubula mwa litoi, asala mwa personne, aza mona tatouage. Ah, Diego aza na tatouage wapi? Na bete me sala ta tatou ekoma mpo ozo ridiculiser ngai, ozosala boye. Ah, ah, ah. Bon, era era awa nayebi oza fatigué, omelaki déjà NSC pembe nango lokola famille Kokonzo, mais toza bacousin, bacousine, baza bacousin na ngai. Mais Rachel, mama na bango mabebe na koko na ngai bakola esika mona Kisangani kuna. Yango toza bateinture moko, bateinture éphémère. Biso na bango bateinture exact, tokangama. T'inquiète, lobi na osenga Jolie Kabelo aya apesa nga mbongo esala bien. Era azaka na live. Hein? Era okati live te, era kende omele nesi, era na ye bopekisa era kata. Era ameli ameli je aza Era era kuna era azosabu era mele nesi bopekisa ye era ekosala bongo te era omele nesi bopekisa ye bokomela era kuna lekesho abi tika kata levi tika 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 ameli nesi era aza ya komela era oyokopesa babon mosusu boye eyindi kuna Rachel dès que je descends aussi on parle en privé po to traiter dossier wana po esila nanu champagne yango ezalaki combien na ba champagne na depot nga mona opesa Rachel aka camarade na nga mama bango ma bebe na koko na nga baza ba ndeko te era akati ayindi mbala ayindi akati eh era azaka na live era pardon ekofinga te era abi eh, moi Era, je nakola beau garçon. J'étais mignon. J'étais oui, era bazala mignon, era. Ah, era. Ozongisa champagne wana mère ako wana. Era bi, lokichu abi moi nga za bekiri na bino. Nga na bekiri na bino naza. Mo era, est-ce que mo aza kira Karine? Est-ce que era mura aza na ekira carré? Non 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 non. Eh. Era bi abeta mingi babuna na bango toza bapoto biso ya kisasa biso yaka so poto so bakobunda na, na era na so bakobunda na, na era na mingi mingi ba so bakobunda na, na era na mingi ba...